ya Nzambe yako kanganga luzolo bambi na point de presse ezaki en plein air. Pourquoi qu'elle était dans bureau luzolo bambi pas à autorité. Donc pourquoi on a banga ka président et ba ministre au banga bangote. Voilà problème to sana. Alors Esprit tout cette puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, Lumbe Lumbe. Oh, ezali prophétie. Il y a tant de vengeance. Tosa mungongo na Nzambe mokili. Tosa mungongo na Nzambe. Boyoka message. Il y a tant de la fin. Peya débit à temps. Pona bato mabe. Pe bato malamu. Hey, oyo nde moto. Ototika kipomba ya mpamba. Oyo nde mai. Ototika kipomba ya mpamba. Oyo nde mopepe. Kusuka. Esangani basila kusuka. Ekomi molunge. Yango to bengi. Lumbe lumbe. Mwete mwete. Réchauffement climatique au Congo. Bokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse ekozala somo mingi. Lokola Pharaon suka ekozala somo mingi. Vengeance kanga bango. Pona nini oyoka kate Kore datambira bakutanaki na lumbe lumbe mpe mwete mwete. Yo pona nini oyoka kate yo ezala na temps ya grâce. Ananias na Safira na Elimas les magiciens bakutanaki na lumbe lumbe. Yo awa pe na vengeance. Mwana na mwana benda yo mpe ya mikebisi. Kasi bana na Nzambe bozala tranquille. Boza na problème na moto te. Bokola suka ekozala na Afrika. Bokola suka ekozala na Europa. Bokola suka ekozala na Amerika. Lokola oboya ki conseil yo bunda sikoyo. Bunda na moto na mai yo pena mopepe bien aimé fongola motema na yo. Changer position. Bokola suka ekozala na bandoki. Bokola suka ekozala na barishe. Bokola suka makambo ye mabe politique. Mokile chauffé yo merci éternel. Yo merci mon père. Merci esprit tout cette puissant. Mutu na mutu na libaya ya jugement. Omoni esika tokomi. Suka ekozala na lifelo. Bokola suka ekozala na lifelo.
mokolo suka ekozala na lifelo. Yo yo mokolo suka ekozala na eglize. Mokolo suka ekozala na eglize. armée à justice ekozala na eglize. Esi Ekiti yo à mettre fin na makambo nyonso tuna bango venger bango juger bango les jours vengeance kanga bango de l'éternel vengeance kanga les jours de mon père aujourd'hui c'est le jour de vengeance oko échappé ndenge nini ndeko na ngai tolobaki banda kala oboya ekoyokela biso tala sikoyo mokolo ezali ekozala somo mingi. Mokolo ezali ekozala na Kinshasa. Mokolo ezali ekozala na Katanga. okokimela Mokolo wapi ezali ekozala na est ouest to nord Mokolo ezali to na sud ekozala na Kasai. ko na afrique ebebi yo Mbote na bino baimboka balandi émission to kondola bandeko balingaka to solo lango bandeko balingaka mwana musala ya population bozali ebele na CCTV bozali ebele na RLTV bozali ebele na RTP Kalate na Canal Kin bozali ebele na Mission TV wana epa ya mwana mboka Bibi Kapinga bozali ebele na Congo na mikila poto na pesi nombote parce que bobi te masolo ya Congo ezali masolo bino bolingaka baimboka boku mitu na lelo Congo na biso kulala kolamuka makambo nini ezoleka na mboka na biso na o etali actualité politique boyebi ete tokomelengela na élection ya bureau ya assemblée nationale mais na ngambo mosusu mpe tokoyoka yiki ndenge lobaka mwana mboka John Kabamba na o etali basali na Nzambe. Qu'est-ce qui se passe na ba prophétie boyebi ke na mesana koyamba papa Charles Lo apesaka ba prophétie na ye na o etali bakonzi ya mboka surtout pendant la campagne électorale, abandai koloba na otali ndeko Joseph Kabila, na otali ndeko Félix Tshisekedi, na otali ndeko Shadari, na otali ndeko Martin Fayulu, mais ba prophétie zo komaka na okoba. Na émission de kaki bandeko na ngai bolobi ete na luka su papa Charles, apesa eyano, na otali tango atuna ki ete ba leader, est-ce que ba leader na bino ba kokomisa 2021? Est-ce que ba leader na bino ba kokomisa 2021? Bandeko musu balobi, alobi la mona ni Martin Fayulu. Alobeli yango na Félix Tshisekedi, alobeli yango ba musicien, alobeli yango ba politicien, leader, ba pasteur to koyeba te. Mais na ngambo ba pasteur pe to koyoka kuna pasteur wale sa to koyoka pe na ngambo mosusu mukuna. Qu'est-ce qui se passe? To lobi senge to benga mosai na Nzambe. Papa Charles Lo, aya poye papa sera ba prophétie. To yeba na ozo le ka entre pasteur évêque mukuna na pasteur wale sa. Est-ce que na itandoike na place publique na ba rumeur na mikila poto bato bako comprendre te mosala Nzambe tanga zu prophétie ndenge papa Charles apesaka abanga kate alobaka na moni ba généraux babengi ba service de sécurité babengi tango wana de Joseph Kabila za na pouvoir abanga kite mais lelo to komona lelo ba passer ba komi kondo ndi komi kabasika to benga expliquer biso soki sali makadenge ni pe na otali ba leader angona ya musique leader angona pasteur leader angona ni toko comprendre te voilà ba ndeko balanga zalinga monter to yambi pona bino papa Charles Lo papa Charles Lo mbote ndeko Flavia papa Charles Lo prophète papa Charles Lo pasteur papa Charles Lo opposant papa Charles Lo parce que nakutani na bandeko ya diaspora maman moko ya diaspora pe azana Kinshasa ou France alobi ke pasteur Charles Lo na Château Rouge masolo pasteur Charles Lo ba musuba mona pasteur Charles Lo quoi combattant ba musuba mona le quoi pasteur mais pasteur à vengeance alors qui combattant qui pasteur papa Charles Lo avant to kotana masolo ya biso parce que bandeko ba kolanda biso na RTV ba kolanda biso na CCTV ba kolanda biso na RTP pe ba kolanda biso na Mission TV na internet en tout cas mbote mingi na bandeko ba zolanda biso un bon nombre de Dieu ba comprendre kaye facilement
ba faux bazalaka na faveur ya bato ba comprendre bango mbangu mais les bons ba obayaka na mission ya solo ya malamu ba pesaka bango ba kombo ebele bayaka ko comprendre bango na retard na comportement ya l'homme noir. Mais sinon papa Charles les prophètes, il y a troisième temps, il y a message, il y a vengeance. Na inventé makambo message ya vengeance te. Vengeance ezali message oyo ezali prophétisé na kati ya loi ya Moïse, na kati ya grâce ya Christ. Donc bref na kati ya Biblia. Bande ko ba kenene Esaïe 61 bakokuta lisolo ya vengeance kuna na kati parce que chaque envoyé de Dieu po ya kokokisa likambo il faut ezala ba oba précédent ki ba lobaki si koyana yo. Voilà, na yeka ko accomplir mosala ya nkolo. Papa Charles Lo, c'est vrai, ton côté dans le débat ya makambo wana te mikolo koya to loba vraiment Italie message na yo kasi na o Italie makambo ekoleka na Congo. Ozali parmi ba oyo na ba émission nanga oloba makambo belé salema. Oui. Ma prophétie belé salema. OK bisa pe ba homme politique avant ba comme ba président, ba ope bazali ki ba président. Ozana frontière te, ozana sans froid te. Mais les lots na télévision to komona na ba itando ike to komona gauche à droite. To ko benga ngo conflit to éviter entre Basel na Nzambe na Italie prophétie, notamment boza koyoka pasteur Walesa, ngamo musubo koyoka évêque Mukuna, yo en tant que mosali na Nzambe. Prophétie na Italie mokonzi mboka. Lokola lelo tozana mokonzi mboka Félix Tshisekedi. Soki mosali na Nzambe azu prophétie na ye. Akoki koloba ngo na télévision, yo lobaka yango banda kala tango jundé ko Joseph Kabila zalaki. Est-ce que mosali na Nzambe akosala bongo to akosala bongo te pona ko départager population bande ko belé pe ba komituna na oyo zosalema na mboka na biso. Deko Flavien bande ko balanda biso na bokebi. Avec beaucoup de respect, na tranché likambo oyo yande ko Walesa na pasteur Mukuna. Parce que ba leader ya église de réveil balingi ko distraire biso mingi. Ba memi biso wana ba prière ya ba conflit ba bundaka ba swana ka ezalaki awa yi papa Mukuna na motombo mabe na kankenza mabe na ba Denis Lesi dans église de réveil ambria ki biso pe batan ebele ba ye na prière ya bien matea ya moi bien après babando mi biso na ba conflit chaque pasteur asali ba fanatique na ye na église na ye soki abandi ofinga pasteur wana na bandimi na ba serviteur na ye babandi ko attaquer ba pasteur mosusu conflit ekoti na kati ya église. Ndeko nangai Flavien likambo etali d'abord prophétie. Mokonzi ya prophétie eza pasteur mokote. Mokonzi ya prophétie ezali Saint-Esprit. Prophétie ezali monde ya révélation. Tangu le Saint-Esprit akendaka kopesa moto message témoin moko azalaka te net na ndoto zolota. Est-ce que ça c'est papa Mukuna zala wana comme témoin que tangu na bando lota papa Mukuna yo moko nozo monango. Yo moko. Et tangu Nzambe abengaka moto koma musali na ye ezalaka l'esprit na moto ye moko. Preuve na nzela ya Damas tangu Christ abimeli Paul bato mosusu pe bazalaki mais ba mona te lumière wana nyake Paul moto amona ti Paul abongoli motema ndeko na ngai tozana 5 ministères évangélisation na kati ba docteur na kati prophétie na kati apôtre na kati na pasteur na kati mais na kati ya 5 ministères oyo maître na bango ezali prophétie mokonzi na bango ezali prophétie c'est-à-dire pasteur akoki te koya ko dominer prophétie koteleme la prophétie parce que Moïse était prophète moto apasolaka nzela po ba pasteur bazwa misala. Alors nalandi ezali likambo nini il paraît ndeko na biso Walesa azwi message que soki ya liwa ya président de la République dans 2 ans. Alors tant nalandi ndeko Walesa lobi abenga pe ba proche ya ndeko Félix abenga bango bona yibite leka ndenge nini ti na église apesi message. L'homme de Dieu est conduit par l'esprit. L'homme de Dieu n'est pas conduit par un homme à dicter. Ce qui esprit oyo apesa ki o message alobi loba olobi potozo banga jugement ya Saint-Esprit. Ce qui alobi koloba te olobi te. Alors ndeko Walesa apesi message na église. Message wana na yiko landa intervention ya papa Mukuna.
papa mokuna telmeli yango bakoki kopesa te ndeko Félix message ya mabe abengi yango message ya mabe ke message ya mabe message ya liwa bokopesa na président de la république te ndeko Wallace asumuki te parce que monde ya révélation existe na mukanda ya Joël balobi que vos jeunes frères bako prophétiser ba vieillard na bino bakozala na ba songe c'est-à-dire prophétie eza déjà prophétisé na mukanda proverbe bazolo ba que un peuple sans révélation peuple sans frein donc révélation eza monde etambwisa ke église ekufi lelo par manque ya révélation de komukuna alobi boy président de la république bakoki te ko prophétiser pour na ye en plein air président de la république aza nzambe to azali ekelam tala erreur bazo conduire bakonzi ya mboka une erreur totale bapesa bato molimo kobanga na bakonzi ya mboka po basali bapesaka bakonzi message te mais quand même pas Charles na kati on le bati oui mokonzi ya mboka quand même mokonzi ya mboka za mutu munene ese mokonzi ya mboka be bakopesa prophétie nzamba lobelo obandi ko mokonzi ya mboka munene mokonzi ya mboka atana ka église poto ebika sambela kana finale mokonzi ya mboka lobi to monaki na cathédrale na mosengo tomonaki basololi tomonaki ezalaki quand même ambiance bien tomoni azali déterminé akendaka baéglise azali chrétien alors soki mpe prophétie bimeli pasteur moko lokola Philadelphie pasteur na ye esengeli alobelela miso bato akobenge pembeni soki pasteur mosusu lokola Wallace azwi to mpe mokuna ye moko azwi to mpe yo kuta olobaka nango bandaka depuis ndeko Joseph Kabila aza président oza koloba Martin Fayulu to baza bakanga na Félix Tshisekedi oza koloba oyo ozomona bon natiki nano ya yo parce que yo olobaka na yo sikoyo mokonzi mboka quand même moi noblesse wana omoni ba message on apesaka tant tozana une émission tozana lelo na possibilité te soki na message ya ndeko Joseph na kepesa ye parce que entourage na ye na ba pasteur ya loi ba ko empêcher yo koma alors Dieu qui parle d'une manière voilà il y a beaucoup des empêchements. Faut comme la présidence la République. Makomi elobi ke liloba na nzambe kote ya mana mutu nyonso po moto aloba te mukolo wana ke nga na yoka kite nazo ke life lo pamba na yoka kite le konanga Flavien. C'est pourquoi Dieu a révélé bato basala monde oyo ya télévision. Monde oyo a permettre internet ezala parce que ata ko mokonjoza na kati ya chambre oche mate obando landa o se retrouver. C'est-à-dire que ndeko Wallace a fait ba démarche. Il y a kopesa message. Ti azana voyage akoya esaliboy et tindi apesa. Ndeko message ya prophétie. Ba pesa kango en plein air ou bien en cachette. Eza bongo. Tala na l'accès lokomoko. Papa mokuna alobi que ba kopesa mokonzi message en plein air été. A se contredire lisusu ye moko. Alobi na Ghana ba prophétisa ki na kati église pona ndeko Félix ya kokoma mokonzi. Ya Ghana andimi, ya Kinshasa aboyi. Tala problème ya vous comprenez? Aboyi prophétie ya Wallace. Alobi eleki mabe po eza esprit de mort. Deuxièmement, mokonzi va kopesa cette prophétie en plein air. Après journaliste a tuni question alobi na Ghana ba prophétisa ki sur Félix Tshisekedi en plein air ke ya kokoma nani mokonzi. Andimi ya Ghana aboyi ya Congo. De konanga nazokende ya mibale akabete roi à l'époque azokende na kufa ba prophète nyonso ya nzala dia ba wazola nzimbu ba zimbongo ba kosi na prophétie etika li prophète moko Miché tant ba kebenga Miché ba prophète ba lobi to sito prophétiser ki na lisanga na biso yozo ka par na yo ko prophétiser te or Miché zo mona liwa aya lobi roi Akab je t'aime ko kanza te ke biso ba to yebso vérité to linga yoti kokende bitumbo zokende to kokufa bakangi Miché batie na bolok Akaba ke akufi c'est-à-dire bakonzi oyo lelo soki baza ko se retrouver te kokanga na nzambe malamu te à cause ya ba faux pasteur ba pasteur oyo mission batinda ki esili abandi ko flatter bakonzi zwa mate ya oyo ekofwate ya na kati église ya protestant mabe na ngweza laki wapi bon bakonzi ya biso banani bakote ya bango parce que basala besoin ko bika bakende lola Hérode azalaki mokonzi nkola betaye akufa. C'est-à-dire que bakonzi bazana besoin koyoka mateya, mais bazalaka na possibilité koyoka mateya te parce que bazana ba sentir komona bango ezali kambo. Mais soki koto ezotoka okosala ndenge nini, il faut message esala ni ekoma. Donc Wallace n'a pas péché. Et ezana ndeko mo babengi Ezekias na kati ya Bible. Nkolo atinda prophète yebisa ye kazokufa.
aya yepsi azokufa ndeko Flavien soki ozozwa mutu kokende triomphal na biso ndeko Flavien kokende nzela triomphal te zwa nzela kitambo ateza molai kende kovire po koto banguna bazozela yo eske nalingi okufa to nazo épargner yo. Job a lobi boyi na 33:14 Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Bit ya koloba na ye par des sons de vision ou à travers ses serviteurs pour na épargner biso na danger. C'est-à-dire ezana papa moko na linga tal ça comme si ya lingaka ba konjamboka ya koleka bato mosusu bino pe ba sala nzambe pe na ba prophétie mususu. Oui. Bolekisi je salue à passant Roger Baka. Voilà mutunanga Roger Baka benga kima micro. Roger Baka na émission nanga ça fait 2 ans 3 ans. Émission belé alobela ka kutuliwa basela manzamba minene après tout le monde papa olangi ya kufi alobaki makambe belé tout le monde olangi ya kufi alobaki makambe belé et puis alobaki makambe belé na jali Betel makambe belé en tout cas bref ma prophétie belé Roger Baka za vivant aza wana mais tout le monde a rappelé bino basela nzambe mingi na ba prophétie lokuta siko beaucoup beaucoup ko ti bo intimider ba ko zamboka pour approcher bango les accompes parce que non peut yote bino bino basana nzambe beaucoup zape bakama loka ba cop ba politicien bakoma loka ba cop na bino oyele ba prophétie pour bangisa e amokanga na osambela pe kuna pe chiko izo bino. Oui na nyonso na mosala nyonso ba vrai baza ba faux baza. Oui, il y a des bons politiciens, il y a aussi des mauvais politiciens de konangai landangai na likambo yo comment business tango yo lobike mokonzi ambo ba ko prophétiser na ye en plein air. Na église na yo ozana ba prophète ba prophétiser en plein air. Quand on a l'église à Seka, tu verras des prophètes. Et nazomona kuna yo mama yo motolati rouge et yo esprit de mort yo mama nazomona esprit de mort ezolanda yo mama yo ngai za yo mama na tangu na moni na tuni nzambe bato batondi. Les sons nini voilà na logique au moins des problèmes ya ba or les garants de la nation voilà les problèmes ya ba pasteur ozana bango ezanini akena donc atombola ka ba konzi amona ka pamba bandimio bazalaka na église or zoka net mo konzi azana ba voyage l'église na ya combien de jours mais bandimio ba cha offrande tous les jours omona ka bango pamba. C'est pourquoi le pasteur va s'en attendre ce qui a eu occasion à mokonja et c'est que peuple va souffrir bandimi na va se retrouver pour offrande de côte à cause de par naie un yokoli bandimi to boyi donc awa mokonzi ya moto moko asati. C'est-à-dire que Félix n'est pas un comité sikawana sur le plan familial ou tribal, non. Awa ezali kambo ya nation. Nalandi esika mosusu ce qui vous dit prophétie faut boya ko la biso batata. Jeune prophète na Bible a kufa parce que Nzamba a passé un message à prophétiser na Bethel pe ali ate tango a prophétiser a zongi papa prophète ya mokolo aye ko bima lisuko yebse ke ngape Nzamba lobi ya kolia ake kolia lion ale ya kufi. Vous comprenez? C'est-à-dire que nalandi lisu esika donc je crois que ça na un moko ezala ki likolo ya ndeko na egari ya ndeko walesa parce que bandi o mwana wana to yamba ye na ba 2000 azobeta mbunda omona déjà ba lolenge wana ko minimiser mutu œuvre de Dieu ezali kambo ya expérience wana te œuvre de Dieu ezali eloko nkolo ati ba discipline nous appliquer pour bato ba bika elo ndeko walesa comme un grand leader na kati ya mboka papa moko na un grand leader soki alingi ba pesa ba konzi prophétie ya ko batama kasi ye pa alingi abenga ndeko walesa ke leki na ngai to mwana na ngai yo yaka koto na bureau to solola eloko sale za mabe ndeko walesa pesi prophétie en plein air ye pa lever walesa en plein air boye sanga nani akotosa omoni ke baso buka makoto pas dans la TV pas dans la TV oyo na TV on na TV bo yo modèle maître exemplaire okuti ke ndeko walesa obengi yango asali mabe asali lisumu kasi benga yepe na mopanzi ndenge Bible lobi que tu appelleras ton frère soit yoki to bengi de soit yoki te église mobile est-ce que bengi walesa mbala moko aleki na télévision pour minimiser prophétie na ba prophète mokonzi na bango Saint-Esprit to ko respecter na Kinshasa na Congo ngana za mokonzi ba pasteur mokonzi na bino za banani mokonzi numéro 1 ya bato nyonso eza molimo centre nzambe mokeli na biso mais na organisation entre bino na kati ya ba organisation catholique aza na ordre na ye na mokonzi na ye protestant aza na ordre na mokonzi na ye réveil pe aza na ordre na ye na mokonzi na ye na opesa un exemple depuis biso tango toza na ba réveil depuis réveil azwa personnalité juridique
na président numéro 1 ya réveil ba mandat nyos ndeko Joseph asali président ya réveil B asali ba mandat wana kuna ezalaki prédit après temps boye il faut élection boye sanga moto ba modèle wana Joseph a doublé ba mandat na ba glissement sikoyo so aussi ba passer la comme conseiller à Joseph Kabila yé koto pasteur dictateur na confession religieuse na ye c'est est-ce que koyebsa ndeko Kabila ke ngonge koki otika po mo otika est-ce que koyebsa ndeko Félix ngonge koki otika or dans la Christ a fait 3 ans dans ministère na ya bimisi ba ye ko atiki Josué Moïse bimisi Josué atiki Elia bimisi Élisée atiki bimisa bato petika tiko vando comme conseiller ya ba onga mo passer mukuna bati atika papa œuvre de Dieu basala kamones yoko kotika oui œuvre de Dieu basala former bana kotika œuvre de Dieu basala kamones espace ya temps okotinga maté jusqu'à la mort non obimisi bana tika mumusala continuer c'est pourquoi soki kaka ba dépasser temps na bango ndeko makana mais lo musuna lukana vérifier pe na Bethel soki za solo oui soki za solo depuis ndeko na biso koma numéro 1 église apôtre Emmanuel Mbiyatika hein Emmanuel Mbiyatika nazolo ba pasteur Mbiye no oh mwana nazo gérer ya remplacer tata tata mais d'après certaines sources c'est qu'il vérifier que Bethel musu batika la bango moko baboya ko sangana parce que bango bazo sepela la vision wana te kokuma mabongo te mwana so papa zate mwana kitani ndenge to mona ba église musu pa tata kitani ba église musu ko préparer bana to ki pe kuna pa mama olangi pe kuna ba ko préparer mwana olangi bon ça vérifier au conditionnel oh de ko velo ba ki mufungi mukamati to bandi ko samba na bino na ba tribunal te na o mitu na conditionnel to yoki faut vérifier c'est-à-dire c'est-à-dire quoi ba pekisité mwana ya musala nzamba comme musala nzamba ça d'abord c'est automatique parce que na œuvre de Dieu toté ya bato ba bongwa soki mwana musala nzamba bongwani c'est une bonne chose mais les kambweza mabezani naza leader na yepsi bino entourage nanga ke to bunda musala etombwama biso nyoto ko bénéficier ba second bangoy après nzoto yé tana monke musala mati na bando kase ba misusu na zui mwana mbala mona tingi rapide à l'école ya théologie aya na remplacer wana ekomi misala ya nzoto voilà pasteur tuzoko bagana okoba sikoyo ye pasteur Walisa ndenge toyo kiponga mona na landiete ke ana prophétie siko profession wa liwa yo na yamba kyo mikolo chuko legawa bato balanda kyo émission ko teleki mwa mingi si eleki na RLTV na to solo lango et puis to yambio na to kundo lango bato balandi olobi likambo leader est-ce que leader na bino comme ça 2021 okomona renversement okomona likambo ekoya mais est-ce que leader a ko traverser surtout ngozo ba likambo leader wana oloba mambebele na mboka na biso ko kisama leader yango nani yango wana ndende kwa eko sunga to pesa même prophétie et comme ko tambola kaka na babetu na bino ba pasteur il faut bato bazalaka na émission na yo na lobe eloko moko dès que bakobimisa gouvernement ndeko na biso Félix akoma président sinaloba ki na émission na yo akoma président dès que makamno se kozala assis gouvernement ebimi président ya Sénat abimi total pe président onani naloba na émission na yo ONTL est-ce que ça te pour likame sali makuna président wana tika la ko remplacer président de la République il faut mise fongwama et komanga c'est-à-dire que ça la président de ko problème ezawa message ebimi avant ter ko na moni Kinshasa izindi na mbula makasi Kinshasa izindi obandi makamu nao nazo ipso makamu na pas Charles obandi makamu awe komi ke prophétie photo ke na koleka to ke da kotikela na batata na biso avant prophétie ya koleka koto penga na sina pesi ba ya kokanga yo pesa kabandaka ndeko Flavien mbula ya munene matonge wana place batalo boko boy ezindi donc je ne sais pas problème yezo ya mai moto to mo pepe na yebite donc ndeko Flavien nkolo alobaka po a épargner mutu ndeko Félix aza mwana ekelamu epa ya nzambe pe epa ya basali ya nzambe lokola ndimi charge ya mboka basali ya nzambe ya solo nyonso ya mboka bakote ya ye bakopesa conseil po bayeba na ko épargner ye do intimidation wana to boyi yango ekosala pe mutu ata eloko te surtout na domaine ya prophétie est-ce que na minute est-ce que entre pasteur Walisa na pasteur Mukuna mais président de la République a outina Philadelphie ça va passer déjà ba batia est-ce que o ba ko ba wela ngba botola muso mais ya za na bandimi ba tata molimo
Mais si vous comme bon habité ceux qui vont aller s'appeler limbisa na yaka motuna yo za musana nzambe peut aller sur TikTok na bino ba pasteur bolingi siko bo attirer attention mo konza mboka comme pas pasteur wale ça mon kuna place ali pe bo siko me boyebi ke ya sambela quelque part place ba sambela isika moko bango na mona mboka Martin Fayulu ba sambela l'église moko na Philadelphie bandaka c'est quoi ouais comme que prophétie prophétie mo konza mboka photo kende ko pesa ba pasteur a refait. Bon, si go ba pasteur fidèle la Delphi petamba ko loba boyaka ko pesa biso. Awa pasteur bazala kina mosengo pa lobi boyaka ko pesa ngai. Mukola ko kitankamba, bato ankamba pe ba lobi boyaka ko pesa ngai. Alors c'est ça siko to ko pesa na pour vous dire que voilà. Président de moto soit comme président de la République, soit comme premier ministre, azali suka famille na yeti. Azali suka ya parti politique na yeti. Azali suka yeko na yo. Na moni vraiment ne comprenez et fengela frapper makasi parce que tant de Joseph Kabila ba blague on les a raté entre ba pasteur donc ndeko ya ko yeba Joseph Kabila ba blague on les a raté ndeko ya ko yeba ndeko azane boboto azane simple ndeko Flavien ko ya ko comprendre que ezalaka na ba réseau ya ba pasteur ba influence ka ba konzi po ba kanga ka ba pasteur mosusu ndeko ya ko comprendre ah oui oui c'est-à-dire oui mais pourquoi pas c'est-à-dire que ezana ba pasteur ce qui a tombwami ba PC ba policier azui relation na président de la République à l'emballement comme secrétaire ya Nzambe donc nyos bo salaka il faut le pana non na mboka ya nkolo toboyi ngonga na yo ekoki pema pesa conseil na bato mosusu zela na loba iloko moko papa nanga mukuna que j'aime beaucoup nazui ba mateya ebele epana ye papa nanga mukuna na ba 2000 je crois 4 ce qui na bo sanité ou après 2006 ce qui na bo sanité tangu Luzolo Bambi aza ministre en justice Luzolo Bambi ba arrêté moko ebima ba kanga ba église ba ke koto ko menacer église moko na commune na Ngiringiri o église on a fait kanga mapo eza 2 personnes papa moko na bengi sabiso asala point de presse alobi Luzolo Bambi ko kanga église moko te Luzolo Bambi église a 2 personnes za ya yote za ya Nzambe yako kanganga Luzolo Bambi na point de presse ezaki en plein air pourquoi qu'elle était dans bureau Luzolo Bambi pas à autorité donc parce que la banga ka président et ba ministre ko banga bangote voilà problème to zanango c'est-à-dire que ce qui église est un problème a benga pasteur alors pasteur Charles une minute 2021 leader politicien leader musicien leader pasteur leader médecin leader journaliste leader na bino a comme ça 2021 ngolo banani ba oyo nyonso bazana ba leader sur les plans spirituel politique et scientifique ba batela ba leader na bango ba épargner ba leader na bango parce que ba leader bazana kati ya danger depuis na pesa ki kriwana est-ce que bande konanga ya palu ba satanda ke ba kozanga mbutamuntu mutagizenga est-ce que bande konanga bande kwa musique ba satanda ke tokozanga les grands baoba papa na biso Lutumba ba mes condoléances est-ce que ba artiste ba ke ba kozanga est-ce que bobeta ka ba profession a terminé ne po bobika non mutuka ka mokila kokufaka kaka po ba kufa na bango kaka ata ba leader ba kufaka parce que yo beti no kaka mo leader akufi e bibio biso toza ba teke ya bobeta kota na internet na janvier c'est ça bazaba wana bazali na janvier na lobby na fin ya janvier toza na fin ya janvier na salle émission wana te na lobby na février on a début les grands baobazolana papetier na ke akufa entre les 2 ou les 3 bito wana fin ya janvier émission dans internet ndeko nanga c'est-à-dire que na kati ya monde ya prophétie il y a des bons il y a aussi des mauvais. Mais donc tu retenu leader monde à combattre au moins mon peuple mona Kinshasa mbule beti na moni inondation wana na jepsabi abande ko tokangi date inondation donc mbule bandi banda kana ndako surtout ba leader baza ba traître pour na mboka en tout cas quelques-uns faut bazo épée ya nkolo. Mais je te dis la vérité. Papa Charles, merci beaucoup. Ça nous fait plaisir. Un petit message pour la population, paix à diaspora. Peuple congolais, bazala très prudent. Ba leader politique, na ba pasteur, ba memi biso na libulu. Ba leader ba se retrouvaka, peuple ba se retrouvaka te. Ce qui est comme ba leader ba moni danger na kan na bango to ke élection ya sanction boye ba se diviser ba ke Genève ba kabwani ba katani so élection ici ba atteindre objectif ya
posa na bango ale koyoka babando zonga zonga okuna balongoli bo okuna basali boy eza ba stratégie bofongola miso voilà mboka ebongaka na peuple oyo azali conscient pe abondaka bitumba ya solo ndeko Flavien na lombango pona bakonzi ya mboka babundisa te basali na nzambe ya solo pe bakeba na ba conseil spirituel na bango o ba flataka bango bakoka kote ya bango bo solo te kaka bayebisa bango bokanga ye bosala ye boy eloko wana to boy na nkolo babundaka. Merci pasteur Charles. Merci numéro de téléphone 00243 89 83 77 536 89 83 77 536 ou Landa Papa Charles na Vengeance TV YouTube na biso. Merci beaucoup bandeko. Voilà to ina Papa Charles na cadre na ye na bureau na ye to mesala mo ko solo ta bomo na butu na bureau Papa Charles. Donc merci beaucoup na Papa Charles. Merci à nous bandeko qui baku. Tout le lobby na rediffusion et puis très prochainement avec un autre numéro avec un autre invité. Bye bye. Esprit tout cette puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, Lumbe lumbe. oh, Ezali prophétie. Il y a tant de vengeance. Zamta. Tosa mongongo na nzambe mokili. Tosa mongongo na nzambe. Boyoka message. Na nzambe. Il y a tant de la fin. Na nzambe. Pe ya débit à temps. Kokoma baninga. Pona bato mabe. Kokoma baninga. Pe bato malamu. Tika lolendo ya pamba. Hey, Tika lolendo ya pamba. oyo nde moto. Tika kipomba ya pamba. Oyo nde mai. Tika kipomba ya pamba. Oyo nde mopepe. Kosuka. Esangani. Basila kosuka. Ekomi molunge. Yango tobengi. Lumbe lumbe. Mwete mwete. Réchauffement climatique au Congo. Mokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse. Ekozala somo mingi. Lokola Pharaon. Suka ekozala somo mingi. Vengeance kanga bango. Pona nini oyoka kate. Kore datambira. Mokola suka Bakutanaki na lumbe lumbe. Kinshasa. Mpe mwete mwete. Ekozala na Kinshasa. Yo. Pona nini oyoka kate. Yo. Ezala na temps ya grâce. Ananias na Safira. Ekozala na Katanga. Na Elimas. Mokola suka Les magiciens. na Katanga. Bakutanaki na lumbe lumbe. Yo. Mokola suka Awa pe na vengeance. Katanga. Mokola suka Mwana na mwana benda. na Katanga. Yo. Mpe ya mikebise. Lumbe mama. Mwete mwete. Lumbe lumbe. Kasi bana na Nzambe. Mwete mwete. Bozala tranquille. Boza na problème na moto te. Mokola suka ekozala na Afrika. Mokola suka ekozala na Europa. Mokola suka ekozala na Amerika. Lokola oboyaki conseil. Yo. Bunda sikoyo. Mama. Mwete mwete. Bunda na moto. Kangaba. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Na mai. Yo. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Mpe na mopepe. Kangaba. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Bien aimé fongola motema na yo. Changer position. Mokola suka ekozala na bandoki.
mokolo suka ekozala na barishe mokolo suka makambo ye mabe politique mokili chauffe yo lumbe mama mwete mwete lumbe mama merci mwete éternel mwete yo lumbe mama mwete mwete merci mon père sereba lumbe mama mwete mwete merci esprit tout cette puissant mama mwete mwete mutu na libaya ya jugement omoni esika tokomi mokolo suka ekozala na lifelo mokolo suka ekozala na lifelo mokolo suka ekozala na lifelo yo yo mokolo suka ekozala na eglize mokolo suka ekozala na eglize armée à mokolo justice suka ekozala na eglize esi ekiti yo à mettre fin na makambo teya nyonso bango tuna bango venger bango juger bango les jours vengeance kanga de bango l'éternel vengeance kanga les bango jours de mon père aujourd'hui tuna bango c'est le jour de vengeance okoéchappe ndenge nini ndeko na ngai tolobaki banda kala oboya ekoyokela biso tala sikoyo mokolo ezali ekozala somo mingi mokolo ezali ekozala na Kinshasa mokolo ezali ekozala na Katanga okokimela mokolo wapi ezali ekozala na est ouest